Yaya na nga na yo, réputation de ekufa, epola kala. Sikoyo mwa ndambo ya dignité oyo naa nango to oyo oza nango, en tout cas to se respecte. Respecte nga, nga na respecte yo. Nga mamba bato nakɔta te, naloba te. Olobaka makasi et puis oasungusungu makasi. Bato nyonso baya pembeni no, otongaka bango. Moni bato nyonso bayaka pembeni no, otongaka bango, olobaka. Soki moto apesi mokongo, obandi oloba. Moto apesi mokongo, obandi oloba. Sikoyo tika na okobwaka jeton, ocomprendre? Mpo nga pena na oyoka, naye koinformer yo, ocomprendre ke nayokaka makambo nyonso olobaka. Moni nyonso osalaka, nyonso olobaka, nayokaka, nayoka yango. Frère, respecte toi. En tout cas c'est respecté, c'est respecté mpenza, ocomprendre? Mpo oa sans esprit, oa pena ngoto bobo nyama yuma, ocomprendre? Mpo nga so nazalaki mobali lokwa yo na ngai na affronte, mais lokola na affronte te, na comprendre ke twaka basi biso mibale. Sikoyo lokola otongaka bato, kocontinue na nkombo na nga te. En tout cas napekisi yo, tika, tika, mpo ere oloba ekomela nga. Moni kote nyonso okeloba makambo ekomela nga. Alors respecte toi, hein? C'est respecté mpenza. Zoba kizengi baboye. Yaya na nga na yo, réputation de ekufa, epola kala. Sikoyo mwa ndambo ya dignité oyo naa nango to oyo oza nango, en tout cas to se respecte. Respecte nga, nga na respecte yo. Nga mamba bato nakɔta te, naloba te. Olobaka makasi et puis oasungusungu makasi. Bato nyonso baya pembeni no, otongaka bango. Moni bato nyonso bayaka pembeni no, otongaka bango, olobaka. Soki moto apesi mokongo, obandi oloba. Moto apesi mokongo, obandi oloba. Sikoyo tika na okobwaka jeton, ocomprendre? Mpo nga pena na oyoka, naye koinformer yo, ocomprendre ke nayokaka makambo nyonso olobaka. Moni nyonso osalaka, nyonso olobaka, nayokaka, nayoka yango. Frère, respecte toi. En tout cas c'est respecté, c'est respecté mpenza, ocomprendre? Mpo oa sans esprit, oa pena ngoto bobo nyama yuma, ocomprendre? Mpo nga so nazalaki mobali lokwa yo na ngai na affronte, mais lokola na affronte te, na comprendre ke twaka basi biso mibale. Sikoyo lokola otongaka bato, kocontinue na nkombo na nga te. En tout cas napekisi yo, tika, tika, mpo ere oloba ekomela nga. Moni kote nyonso okeloba makambo ekomela nga. Alors respecte toi, hein? C'est respecté mpenza. Zoba kizengi baboye. Yaya na nga na yo, réputation de ekufa, epola kala. Sikoyo mwa ndambo ya dignité oyo naa nango to oyo oza nango, en tout cas to se respecte. Respecte nga, nga na respecte yo. Nga mamba bato nakɔta te, naloba te. Olobaka makasi et puis oasungusungu makasi. Bato nyonso baya pembeni no, otongaka bango. Moni bato nyonso bayaka pembeni no, otongaka bango, olobaka. Soki moto apesi mokongo, obandi oloba. Moto apesi mokongo, obandi oloba. Sikoyo tika na okobwaka jeton, ocomprendre? Mpo nga pena na oyoka, naye koinformer yo, ocomprendre ke nayokaka makambo nyonso olobaka. Moni nyonso osalaka, nyonso olobaka, nayokaka, nayoka yango. Frère, respecte toi. En tout cas c'est respecté, c'est respecté mpenza, ocomprendre? Mpo oa sans esprit, oa pena ngoto bobo nyama yuma, ocomprendre? Mpo nga so nazalaki mobali lokwa yo na ngai na affronte, mais lokola na affronte te, na comprendre ke twaka basi biso mibale. Sikoyo lokola otongaka bato, kocontinue na nkombo na nga te. En tout cas napekisi yo, tika, tika, mpo ere oloba ekomela nga. Moni kote nyonso okeloba makambo ekomela nga. Alors respecte toi, hein? C'est respecté mpenza. Zoba kizengi baboye. Yaya na nga na yo, réputation de ekufa, epola kala. Sikoyo mwa ndambo ya dignité oyo naa nango to oyo oza nango, en tout cas to se respecte. Respecte nga, nga na respecte yo. Nga mamba bato nakɔta te, naloba te. Olobaka makasi et puis oasungusungu makasi. Bato nyonso baya pembeni no, otongaka bango. Moni bato nyonso bayaka pembeni no, otongaka bango, olobaka. Soki moto apesi mokongo, obandi oloba. Moto apesi mokongo, obandi oloba. Sikoyo tika na okobwaka jeton, ocomprendre? Mpo nga pena na oyoka, naye koinforme yo, ocomprendre ke nayokaka makambo nyonso olobaka, moni nyonso osalaka, nyonso olobaka, nayokaka, nayoka yango. Frère, respecte toi en tout cas, c'est respecté, c'est respecté mpenza, ocomprendre? Mpo oa sans esprit, oa pena ngoto bobo nyama yuma, ocomprendre? Mpo nga so nazalaki mobali lokwa yo na ngai na affronte, mais lokola na affronte te, na comprendre ke toaka basi biso mibale. Sikoyo lokola otongaka bato, kocontinue na nkombo na nga te. En tout cas napekisi yo, tika, tika, mpo ere oloba ekomela nga. Moni kote nyonso okeloba makambo ekomela nga. Alors respecte toi hein? C'est respecté mpenza. Zoba, kizengi baboye. Yaya na nga na yo, réputation de ekufa epola kala. Sikoyo mwa ndambo ya dignité oyo naa nango to oyo oza nango, en tout cas to se respecte. Respecte nga, nga na respecte yo. Nga mamba bato nakɔta te, naloba te. Olobaka makasi et puis oasungusungu makasi. Bato nyonso baya pembeni, otongaka bango. Moni bato nyonso bayaka pembeni no, otongaka bango. Olobaka, soki moto apesi mokongo, obandi oloba. Moto apesi mokongo, obandi oloba. Sikoyo tika na okobwaka jeton, ocomprendre? Mpo nga pena na oyoka, naye koinforme yo, ocomprendre ke nayokaka makambo nyonso olobaka, moni nyonso osalaka, nyonso olobaka, nayokaka, nayoka yango. Frère, respecte toi en tout cas, c'est respecté, c'est respecté mpenza, ocomprendre? Mpo oa sans esprit, oa pena ngoto bobo nyama yuma, ocomprendre? Mpo nga so nazalaki mobali lokwa yo na ngai na affronte, mais lokola na affronte te, na comprendre ke toaka basi biso mibale. Sikoyo lokola otongaka bato, kocontinue na nkombo na nga te. En tout cas napekisi yo, tika, tika, mpo ere oloba ekomela nga. Moni kote nyonso okeloba makambo ekomela nga. Alors respecte toi hein? C'est respecté mpenza. Zoba, kizengi baboye. Yaya na nga na yo, réputation de ekufa epola kala. Sikoyo mwa ndambo ya dignité oyo naa nango to oyo oza nango, en tout cas to se respecte. Respecte nga, nga na respecte yo. Nga mamba bato nakɔta te, naloba te. Olobaka makasi et puis oasungusungu makasi. Bato nyonso baya pembeni, otongaka bango. Moni bato nyonso bayaka pembeni no, otongaka bango. Olobaka, soki moto apesi mokongo, obandi oloba. Moto apesi mokongo, obandi oloba. Sikoyo tika na okobwaka jeton, ocomprendre? Mpo nga pena na oyoka, naye koinforme yo, ocomprendre ke nayokaka makambo nyonso olobaka, moni nyonso osalaka, nyonso olobaka, nayokaka, nayoka yango. Frère, respecte toi en tout cas, c'est respecté, c'est respecté mpenza, ocomprendre? Mpo oa sans esprit, oa pena ngoto bobo nyama yuma, ocomprendre? Mpo nga so nazalaki mobali lokwa yo na ngai na affronte, mais lokola na affronte te, na comprendre ke toaka basi biso mibale. Sikoyo lokola otongaka bato, kocontinue na nkombo na nga te. En tout cas napekisi yo, tika, tika, mpo ere oloba ekomela nga. Moni kote nyonso okeloba makambo ekomela nga. Alors respecte toi hein? C'est respecté mpenza. Zoba, kizengi baboye. Yaya na nga na yo, réputation de ekufa epola kala. Sikoyo mwa ndambo ya dignité oyo naa nango to oyo oza nango, en tout cas to se respecte. Respecte nga, nga na respecte yo. Nga mamba bato nakɔta te, naloba te. Olobaka makasi et puis oasungusungu makasi. Bato nyonso baya pembeni, otongaka bango. Moni bato nyonso bayaka pembeni no, otongaka bango. Olobaka, soki moto apesi mokongo, obandi oloba. Moto apesi mokongo, obandi oloba. Sikoyo tika na okobwaka jeton, ocomprendre? Mpo nga pena na oyoka, naye koinforme yo, ocomprendre ke nayokaka makambo nyonso olobaka, moni nyonso osalaka, nyonso olobaka, nayokaka, nayoka yango. Frère, respecte toi en tout cas, c'est respecté, c'est respecté mpenza, ocomprendre? Mpo oa sans esprit. Wa pena ngoto bobo niama yuma. O comprendre? Po nga soki nazalaki mobali lokola yo na ngai na affronter. Mais lokola na affronter te, na comprendre que toaka basi biso mibale. Sikoyo lokola otongaka bato, ko continuer na kombo na nga te. En tout cas na pekisi yo, tika. Tika po heure oloba ekomela nga. Moni kote nyonso okeloba makambo ekomela nga. Alors respecte toi. Hein? Se respecter penza. Zoba kizengi. Baboye. Yaya, nanga na yo réputation de ekufa epola kala. Siko mwa ndambo ya dignité oyo na nango to oyo oza nango. En tout cas to se respecter. Respecter nga, nga na respecter yo. Nga mamba bato nakota te, naloba te, oloba makasi et puis oasungusungu makasi, bato nyonso baa pembeni otongaka bango. Moni bato nyonso bayaka pembeni no otongaka bango, olobaka. Soki moto apesi mokongo obandi oloba, moto apesi mokongo obandi oloba. Sikoyo tika na okobwaka jeton, ocomprendre? Mpo nga pena na oyoka, naye koinforme yo, ocomprendre ke nayokaka makambo nyonso olobaka. Moni nyonso osalaka, nyonso olobaka, nayokaka, nayoka yango. Frère, respecte toi. En tout cas c'est respecté, c'est respecté mpenza, ocomprendre? Mpo oa sans esprit, oa pena ngoto bobo niama yuma, ocomprendre? Mpo nga soki nazalaki mobali lokola yo na ngai na affronter. Mais lokola na affronter te, na comprendre que toaka basi biso mibale. Sikoyo lokola otongaka bato, kocontinue na kombo na nga te. En tout cas napekisi yo, tika, tika mpo heure oloba ekomela nga. Moni kote nyonso okeloba makambo ekomela nga. Alors respecte toi, hein? Se respecter mpenza. Zoba kizengi.